Papa tikala kozwa bana wana, kotiaka bango misapi na age wana, akomisa bana vraiment basi na ye. Abebisa da bana, akomisa bana déjà deverge. Bana deja babeba, papa koviole bana chaque jour. Mama soki aza te, papa atikali vraiment na ambiance na bana na ye mibale. Nana Efie asungaka bademini, Nana Efie esungaka kolemba te kotika, Nana Efie motema malamu e bosabone trop na bosabone trop e na planète Nana Efi, bosabone trop e na planète Nana Efi, bosabone trop e. Mbote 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 na ba fani ya planète Nana Efi. Babi to s'abonner, to s'abonner, to s'abonner na planète Nana Efi. Babi yango nde makambo. Planète Nana Efi nde kangi masolo nyonso. Ah, tobetaka masolo eh. Ah, tofinga bato te, tobetaka masolo vraiment. To s'abonner vraiment na planète Nana Efi. Napesi mbote na nga na moto nyonso oyo na minute oyo avandi mpona kolanda émission na ngai mokolo lelo. Napesi ye vraiment mbote, napesi mbote na ngai na Liliane Tete, mwasi ya papa Jean Pierre, mwasi ya papa Jean Pierre na parti ya Canada. Napesi bango mbote vraiment. Napesi mbote na ngai na Pati Matezolo, Tartique ya Liberté na parti ya États-Unis. Napesi ye mbote, mobali ya pembe. Napesi vraiment mbote na moto nyonso oyo alingaka ngai. Nabosani te na boss Ngasivungu Alert Sosa Mambu, moto asalaka ngai vraiment mpo nazala na parti ya Brazzaville mpe na Point Noir, oyo vraiment atiaka mbongo oyo babengaki vraiment ko nzambe ya $200. Ye wana vraiment boss Ngasivungu, napesi yo mbote esika ozali. Napesi mbote na moto nyonso oyo alingaka ngai na Ige Sadisa, napesi ye mbote vraiment esika azali vraiment. Lelo tozobeta masolo oyo ezali lisolo moko so nalobi eza esengo na kosi, ezali lisolo moko ya pasi mpe mawa na bapapa na biso oyo bazosala. Toyebi te soki mokolo yango ekomi ya suka oyo, so tokomi deja na suka oyo, soki ndenge nini nazoyeba pe te. Eza na likambo ngai naobeta, eza na papa moko azalaki na bana na ye mibale. Papa wana na bana ne mibale wana na mwasi na ye abota bana ya basi mibale. Bandeko, papa wana na bana na ya basi mibale akomisa bango basi na ye. Akomisa bango basi na ndenge nini? Soki papa mama azwi abimi ake kotangisa, pa mama wana azalaki madame andaki kotangisa, mama wana so ake kotangisa bana na école, atikali mobali na ye bana ti atika kotala bana ndako. Papa nzoko nde azwaka bana wana. Mwana liboso azalaki na age ya 9 ans, ya mibale azalaki na age ya 6 ans. Papa atikala kozwa bana wana, kotiaka bango misapi na age wana, akomisa bana vraiment basi na ye. Kaka ndenge mama akendaka, papa ye na nsima kuna yatikalaka kotia basi ya bana wana misapi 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 misapi. Mwana ya liboso aye kokokisa 12 ans, mama mpe ayebi te oyo elekaka na kati ya ndako. Mwana mpe moya abetela mpe papa lisolo eza te. Bana na mibale, talaki motema mabe ya bapapa. Mwana na yo moko oyo oboti na libumu na oyo ozwi ebimi na mokongo na yo, mwana na yo moko, mais ondimi kobebisa mwana. Bandeko, papa ntango azwi mwana yo akóma na age ya liboso, akómi na age ya 12 ans, ya mibale akomaki na ba 8 ans, 8 ans, ba 8 ans 9 ans. Sikoyo papa alifala atika na ye, akontinue ane kaka kobima kaka na mwana, kobima na bana na ye oyo ya mibale yana ye atiaki kaka misapi. Abebisa da bana, akomisa bana déjà deverge. Bana deya babeba, papa koviole bana chaque jour. Mama soki aza te, papa atikali vraiment na ambiance na bana na ye mibale. Bandeko, eye kokóma na moment moko boye, mwana oyo ya 12 ans akomi osentir ba mal à l'aise na nzoto, baya ba mal à l'aise, ba fatigue bien te, ba nausée tellement aza nde mpe mwana ayebi nde mpe makambo ya makambo ndenge ezalaka te. Mama amonika mwana mwasi ba mal à l'aise, mwasi mwana azangi kimia bie nini, mwana bi te mama nazoyoka nzoto bien te. Mama azwi mwana ye, amemi ye na hôpital. Ntango amemi mwana hôpital, batali, docteur bandi kotala mwana wana, ayebisi mama na bango, abi mwana mwasi oye na ye awa aza na zemi. Mama kamwe, zemi? Mwana nga aza na zemi? Docteur, tika, ozokosa. Abi te, mwana yo ya mwasi oyo aza na zemi. Zemi mwana azweli yango wapi? Mama atuni mwana, mwana akoka koloba te. Mama atuni mwana, mwana akoka koloba te. Mama bango abi siko docteur, nga mwana otuna mwana na misu na yo, mwana oyebisa nga eloko te. Soki zemi oyo mwana oyo azwi ewuti wapi? Mpo mwana nga ndenge aza wana abimaka te, à part classe azalaka na ndako. Soki zemi yango akozwela yango wapi? Docteur atuni mama na bango, atuni mama wana, abi mwana oyo na ndako atikalaka na nani? Docteur, mama wana répondre docteur, abi mwana atikala bala mibale batikala na papa na bango na ndako. Abi ah, faut tuna sikoyo papa na bango nde moto akoki koyeba. Mama mpe azongi na ndako, avandisi mpe mobali na ye, abandi koexpliquer ye: ah, papa, nake na mwana hôpital, babisi nga nike mwana aza na zemi. So nazo comprendre te, zemi mwana oyo aza na yango, yo moto ozalaka na mwana na ndako, ese mwana na nsima na nga abimaka oso ndenge nini? Papa ayebisi mama, ayebisi mwasi na bi: ah, mwana abimaka te, parce que nga mwana azala na bana so bawuti classe, bavandaka na ndako, bakendaka epai te, badeplasaka te. O te, mwana oyo sikoyo akozwa zemi ndenge nini? Parce que aza nde aza aa na zemi. Papa bango akambo, zemi? Abi oui, mwana aza na zemi. So yo nde faut oyebisa nga vérité. Mobali abi te, nga nayosa vérité ndenge nini? Nga nazala na bana boye boye. Mwana bandi kolela, mama bango asimbi mwana fimbu, abi nakobeta, oyebisanga kolo zemi wana. Pourquoi na age na yo mokie boye okomi kosala kindumba nini? Lakisanga mobali yango. Mama bandi kotia mwana mal à l'aise, mwana mama azangaki kimia. Bandeko, mwana yo koloba vérité na miso ya papa na mama, abi zemi oyo nazomema mama ezali ya papa. Ntango ozalaka te, papa abimaka na ngai. Ya mwasi mpe ya mokie wana mpe ya 9 ans aye koyebisa mama bango, abi papa akomisa biso basi na ye, atiaka biso misapi. Esika mama azalaki, esika mama azalaki, akamwe. Mama mama elekeli ye na miso ya mobali na ye. Mama mama akamwe, elekeli ye, abi ah, yebisanga likambo soki ezali ya solo sa lokuta. Papa azokoka koloba te, papa komi baba. Mwana bi mama, nayebi vie mibali te, papa banda kotia biso misapi depuis tozalaka bana mike. Ndenge ozalaka te, ma papa awa akomisa biso basi na ye. Mama nakoki te, aye koya apiki crise, baye komeme na hôpital. Elekelaki ye vraiment, elekelaki ye ndenge nini papa ya bana oyo, ye moko papa na bango propre, mais akomi na niveau kozwa mwana ne ya mwasi asente ye. Elekela mama na mama nakomi okamwa, bi oyo eza kindoki so eza ndenge nini, eh? Yo papa vraiment ya mwana, okende kozwa mwana na yo moko yango. Bino bapapa oyo bino bovandi na bandako, bozolanda ngai, nze napesa no conseil mokie na bapapa oyo bazolanda ngai. Na bapapa ate yango, bino mo bozala na kimotema ya bopapa vraiment. Mwana Mwana na yo moko propre, mwana mutu mosusu te, ata kutu mwana ya mutu mosusu, pourquoi okondima osalaka babuzoba wana? Pourquoi okondimaka obanda obebisa mwana soti ya moninga, soti mwana yo moko? Siko tala oyo ekomeli ndeko mobali wana, yakanisaki yango lokola plaisir moko boye, yakanisaki yango lokola so mpe nini moko boye, mais ekomi sikoyo mwana yo kokumba zemi. Nayebi te ese mwasi no ya ndako wana abandi kosala sentiment na yo te, mwasi wana ndako omemo na badimension oyo olingaka te, mwasi wana ndako okomisa yo place oyo olingaka te, hein? Papa, ata yango bino mibali na kamwa, soki bolukaka nini nayebi te, soki bolukaka nini, bolukaka bokóma na bamoma moko boye, basi bamemaka bino so mpe ata bamemi likolo kibondumba mpe bokataka te, bosilisaka te, bozalaka na kibondumba. Hey, papa, soza na besoin ya kobima, soki koviole, so mpe kosala nini, kende olinga bandumba, zo mbongo noki obebisa yango na bandumba, so eza bakisi na yo moto etindi okóma na niveau kobebisa mwana yo, eh? Eza bien te, eza vraiment bien te. Soki kende libanda, kende osala ambiance na yo, obebisa mbongo noyo, soki osala bobuzo, basala yango libanda, na kati ya ndako te. Ese mwana wana ndenge akomi na zemi, mwana aza libumu wana, akobenga yo papa nkombo nini? Akobenga yo soki abotami, abengo koko papa o, oh, soki obengo nani toyebi te, eh? Toyebi te soki monde yango, toyebi te soki tokomi na suka, tokomi na ngonga ya suka oyo, so ndenge nini, eh? Bino mo balandi, bozolanda nga vraiment na posa vraiment, mama na mpe aza na posa aide na bino, parce que alobi abi nazo comprendre, nazokoka te na koloba ndenge nini naboya mobali, soki nazalaka na mobali, mpo nazo comprendre te, nazokoka te, nakomi na suka, nakomi vraiment na suka, parce que ntango ye déjà asali yango na bana na ye bongo, ata lelo so nalongoli zemi ya mwana wana, lobi lobi mwana nazaka yango na motu, akobosana yango te, akokovanda na papa na bango te, avanda te, parce que abanda omona kaka papa na bango, amonaka mobali na ngai nde ye wana, mpe bapense nde bando kozonga, makanisa nde bando kozongela ke kaka nini ke ah, so nakoma dévierge, so badévierge nga boza na cause ya papa na nga avandi wana. Tala eloko tie na kati ya motema ya mwana likolo ya sentiment moko ya mokie, likolo ya sentiment moko boye ya mokie ya bapapa oyo bosalaka bana bino bongo. Botika. Soki bati, soki osimba kisi na yo, babini ke bima kaka na mwana yo, soki bima na mama na yo, soki bima na kingandi boye boya, loba bopesa ngai condition mosusu, bopesa ngai oyo ya kobima na bana mwana ngai te. Ye mabimi na bana mibale, bana na mibale na miniti oyo bazolela, bana esengo te, surtout ya mwasi wana, mwana 12 ans akumbi zemi ya papa. Yo papa, sikoyo bato basani babetelo maboko, yaka pasi mpe mawa, ya pasi mpe mawa. So omoni eloko moko elekeli yo, sambela. So omoni eloko moko edérange yo, kimata mpa basala ya Nzambe, basungo na baprière, parce que toko makambo bosala eza kibondoki, kibondoki. So ozalaki na mposa obanda kobima, kende ozwa mwasi na yo, bobima, bosala baambiance, bima na mwasi na. Soki na journée moko okange na ndako, journée bobimba eza kaka yo mpe, so bapesi yango, batandeli ata na di basi awa nde okokoka mpe kosilisa nzoto ya basi te, ezalaka ndenge ezalaka. Soki nakamwaka bino mibali yango, soki sentiment nini yango esalaka bino, oyo ya mwasi omoni yango ezanga valeur, ya bana nde soki omoni yango eza na importance, non? Eh, ya bandeko vraiment bolanda ngai, ezala bamama, bosunga ndeko na bino ya mwasi oyo azoluka conseil na bino. Aboya ye, aboya papa bana na ye, so atikala na papa bana na ye, alongola zemi ya mwana wana, so atika zemi wana, parce que ezolekela ye, aza na likambo ya koloba te. Yango bino bato bovandi, bandeko na nga, bamama na nga, bapapa na nga, baya na nga oyo bolandaka toujours émission na nga, nazozela réponse na bino mpe bacommentaire na bino. Vraiment botia commentaire wana, bobenga mpe esala mpe bien, eh, bosabone na Planète Nana Efie. Eh, maman nana et fille vraiment merci maman nanga lolenge ndenge oedaka nga Bénédicte Ilonga merci merci vraiment na bato nyonso oyo mama na nga ayebisaka nga mama nana ayebisaka nga bene eh, bene baosepela no makasi bene bato yango bosepela na ngai te bobenga mpe ngai ti esala mwa bien mwa eh? So bobenga ngai esala mwa bien vraiment esala vraiment mwa bien tosolola tosolola mwa baconseil na bino ekobakisa en plus na kati na nga vraiment ekolisa mosala na ngai merci vraiment na igesadisa eh, babi igesadisa mobali kitoko mobali ya mwindu eh, napesi bino nyonso kaka babizu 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 les grands cameramen eh, babi les grands cameramen moto asalaka nga mpo nazala monsieur rodrigue eh, napesi yo bambote ba gros bisous bye. Nana efie asungaka bademini nana efie esungaka kolemba te kotika nana efie motema malamu e bosabone trop na bosabone trop e na planète nana efi bosabone trop e na planète nana efi bosabone trop e.